affaire ya Joka Kabengele na Manix yenda ezako sala pasi mbatu bauti na mboka bakomi na poto poto komi kolobisa bango bazoye baba Valère na bango te babosani ba place na bango ya ki journalisme babosani ba bwa kisi yango juste pona un petit musicien Baneko nanga nangina développer moi ma solo na kati ya chaîne oyo. Je pense que boko sepela mingi soki bo s'abonner, bo tie ba like, bo commenter et ko sala nga bien parce que na zoya na ndenge ya kosakana te pona affaire oyo eza koleka na communauté na biso juste pona mutu Joka na ko banana na ndeko na biso Joka Kabengele na ba comportement na epe na ya bidon oyo azako ko sala ba sortie médiatique oyo ezo yokisi pena communauté mobimba soni eloko zoka musanga na ki munene na yandeko na biso Joka Kabengele ki munene na ewana alungwe pena na Congo ake na na poto pona kosala émission azolobela batu basali saye na matanga ya mwana na ye mwana donc pona ye muto asali saye na matanga nde mutu ya Valère muto asali sio na matanga apesio mbongo nde kozala na Valère e bongo batu oyo bayaki bamemaki serkeye wana batu balalaki na yo wana na matanga wana fali alalaki na matanga wana te me batu ebele bayaki na matanga kolala bango oza ko reconnaître bango te kaka fali po apesio visa batu oyo basali sayo na vie donc depuis yo obotama makambu jibe asala na vie na yo oza ko bosa na yango tomona yo na ba podium ya ba salle mythique ya JB wana nyoso za ko reconnaître yango te ozobosa na ke moi eloko JB akabela yo na tawana olesa bana na yo Joka mbongo oyo fali akabani JB mpe na kabela yo okabela pe olesa bana na yo ozobosa na ke wana eleki kutu moi visa oyo ba pesho ka visa ya pamba oyo ozobosa na kozala mukolo lelo na comprendre que kozala mukolo eza ajeté kozala mukolo eza état d'esprit mais papa mukolo otozoma na eza mukolo abungisi ki mukolo na ye abungisi Valère na ye pona visa abosani ki jibe akabela ye amemaye na poto komemaye na poto ememela ye pe loko na ndaku komemaye loko na ndaku eleisa pe ba famille eleisa bana tamuswa futa pe ndaku bana balala na ndaku oyo jibe asala makambu po ozala bien me ozobosa na likambu wana pona yo kaka makambu ya kufa ya kukufa muta kufa basali sayo kokunda ebongo ba oyo bamemaki serkey otikala jamais koleka na television otutela bango tolo otikala jamais kosala yango ezana batu bapesa yo mbongo te me presence na bango réconfort baba nini ba condoléances baza ko pesa présence na bango kolala kawana eleki kutu mutu aza ko pesa yo mbongo sika soto komi kote ya Werason le roi de la forêt o tu pe na pesi mbote sika za yo olobi makambu ya basale ya ba Bercy na concert ya Werason tikala jamais kozala yo zala ki mutu ya jibe na nokoma na makambo ya nani ya werate na koki kondima soki olobi jibe atia rido na koki kondima parce que ozalaki na makambo ya jibe na koki kondima soki olobi jibe atia rido na Olympia jibe atia rido na Zenith jibe atia rido na Bercy na kondima yango soki olo ebimi na munoko na munoko na parce que ozalaki epa ya jibe mena makambo ya wera otikala jamais kokota okota te ozalate oyoka nde koyoka otala yango na tele na ba video neti biso pe totala na video totikala komona rido te me yo likambo ino ke nekoloba batu lokola ba wera batia rido na place ozalaki te yo ozalaki journaliste ya jibe okota ko sera jibe ya jibe soko lobia tia rido mutu nyoso akondima parce que ozalaki wana me ya wera otikala jamais kozala papa salela ki mukolo visa wana ekoleka mutu lokola Joka na sante na yo je te dire attaque petit na yo na poto
okosale loka malonga te. Na nzoto na yo wana, eko simba te na nenge apoto. Oko prani. Eko simba te. Na nenge batu wazak balobelaka makambu, na nenge makambu etambo laka, je pe te jijire, je pe te asire ki, so ki obandiko, okomi na makambu, makambo to, to lobi makambo ya nini makambo ya, ya ya musala oko ka musala ya potote oko koka kayute na nzoto na yo nzoto ko permettre ti eloko na ko senga na yo sala pe ba BBL usali BBL boy balongoli yo mafuta viena nga balongoli yo mafuta eko sali sa yo po boye ataso ki okome na poto okena deja poto sala eloko te poto ya lelonde ko sala makambo. Depuis okenda poto jibia memayo apeso makambu na suka ozo suka kaka boye ata soki lelo falia memiyo okosala nini ya malonga na poto soki lelo lelo ozo oche deja makolo na poto ozo sala nini na poto hotel nini oza kolala lakisa pe biso place ozo lala na hotel lakisa biso place ozo lala babia awa falia meminga tala ba place ya chenga ba place ozo chenga ba condition le kikutu oyo na zalaki na bata ya jibe. Kobosa na teke autre type et puis balobaka autre temps autre mers ba ta oyo jibe aza komema yo na ta ya lelo za diferent ta oyo jibe aza komema yo na ta falia memio eza diferent fali a memio na divagation azana eloko donc eloko kende yo moko za na poto zo mona ba ta oyo ozalaki na poto ya kala nata ya lelo fali a yo ki sio soni fali a be kutu anini a revese yo fali a humilié nde yo ko humilié soki oza mutu oza mayele oko pale makambo na za koloba et puis na ndenge oza wana oza sir oza okuto zo regretter nde oyaki ki oyaki na poto ya tembe mokomi ko regretter lelo nga eza selonga parce que okosala pe loka malonga te eloko yeli na poto oza ka kolia okosala pete eloko nyonso bakosala bakosalela yo oza na capacité nzoto na yo oza incapable oza inapte oza nete handicapé na poto na ndenge ya mabete wana selonga pwe devina nga. Neko na biso, soki manikse. Manikse. Kozala zoba, eza volonté. Kozala bolole, eza volonté. Kozala pe mayele, eza volonté. Batu nyoso bazalaka sima ya fali. Bazalaka mayele, soki bazala musika na fali. Soki ba pousani pembeni ya fali shite koma kanango kako moni batu bazako kwe ozoyeba ozoko prente soki ba desordre wana ba shite wana ezako uta wapi okoyeba te okoprente soki buzoba ezako bimela wapi el moko na comprena ka se parce que fali e moko azaka mayele te mayele sociale fali azala kanango te akozala na ba mayele na yako ya kosala marketing ya kombo na ye me mayele ya sociale fali azala kanango te ça c'est selon moi je peux mettre même selon nga mesika okozwa mutu lokola Zakari soit disa atanga ozwisika Joka soit disa atanga ozipe Manix soit disa atanga ero tie bango place moko makamba za koloba na classe bakendela ça ne colle pas. Ça ne colle pas. Mutu lokola Manix azako bimazo bakaka boye parce que ali kokosala débat na français comme ko komisa mayele tellement que congolais pour ce mutu lobi français za mayele yango nani Manix pe aziba congolais surtout ba con aziba ngo na système wana aye na plateau soki ya Congo France azako loba azako loba azako loba français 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 mais soki botali makambaze koloba il n'a jamais azalaki na éloquence été azalaki convaincu pété ezaka kamaloba et moko azé ko tourner na rond il ne sait même pas de quoi il parle ngana ko mi je peux m'expliquer na makambo wana era azako loba que makambo ya fali il est le meilleur à ki moment tous les musiciens lelo baza ba meilleur musicien nyoso na Congo soko tali héritier aza meilleur na rumba na ye otali feri aza meilleur fali pe aza meilleur inos bi aza meilleur bango tu baza ko kende libanda ko representer mboka maintenant meilleur na sa sini so bani ko loba to bi misa sika difference ya ki meilleur wana fali akozala meilleur kote
marketing. Marketing côté côté marketing, muta koboya teke fali aibi kosala marketing. Ata soki azana elo côté na marché akosala la aibi kosala marketing. Marketing nae eza faso ya ko diminuer ba to ko tia makelele. Makelele po ba lobela e kaka. Faso nae wana. Mutu lokola héritier azana posa koloba isusu te. Ye musique na yende eza koloba. Yes kazana système ya rumba kaka za ko meka aza ko forcer batu bandi ba comparer ba nzembu na yende na ba nzembu batu misusu. Tolinga tolinga te soki totali sika ki ba texte côté texte ya rumba ya Ericho Tanabe enyati ya fali pupa na musika wana selonga. Soki boyoki ba nzembu kaka ya lelote boche ba la kanyo kala kayoti gombe na gombe. Bocha kana atani non désolé banzembu oyoko oyoka nzembu oyoki texte on dit obike ça c'est oui mutoye azwaki ta ya ko sala ya ko travailler ozi album ya lelo ezana ba Del Deborah nzembu wana eza tellement kitoko makasi baba de la république nzembu susana za le baron banzembu wana nyoso bo landi boyoki ba boyoki penda banzembu banzembu efandi do koko eri faire gola kolobati mutu lokola inosbi est-ce que mutu lokola Manix wana akoki ko comparer ba thème texte na ba rythme ya inosbi na mutu lokola fafali popa soto bandi kolobela pena musique to tia musique pena to lobela musique est-ce que ba tie Manix za musicien ta za chronique te aza ko tombende ke a comprendre basese na niveau ya nini ya niveau ya toloba na koloba to ya education ba congolais eza na sema kasi alors soki ayena munoko mususu bakokanga embangu alors comme congolais ayeba kusala défense te azome mabango na français kaka na français et puis ko français mingwana ezobi manette aza koloba bien mais il ne parle rien de bon. Mutu lokola marque tabu n'a pas été capable ya ko sala débat na parce que ozako invité mutu za la pré ya ko sala nani adi londole ya azaneti figurant na ba plateau na lobaka na mingite azaka kaneti azako accompagner de marque tabu azaneti figurant lobaka pena mingite aza ayebi pe ko nini ko kale ko coupe mutu te so mutu ba mi amemi buzo ba bazako pesa ye alo babiloko autre attention to zongi na ba autre ta autre mers. So qui tozongi na autre état autre mers est-ce que mutu lokola nani fali ba yiko lobela na taya kilelo taya kala papa wemba zalaki ba lobela ki papa wemba il était bon bazo lobela Koffi Olomide il était bon ba kena papa wemba il était bon so qui bazu ba pepe kale boboki ko zo bata boule bango tu bazalaki bon à tout moment ezalaki le premier na le deuxième été bango tu bazalaki sur le marché ba toza ko se plana bango lelo bozo mamani bobongi boko tisa ba comparaison moko bido entre Fali et Fere et puis bozo lukisa batu bandima na makasi ke Fali aza meilleur pendant que bino moko boyebi ke soto bandi koti ya classement nengo balobaka ba meilleur na musique so musique ezo kende koyemba ezo kende na ba, na instrumentation ba mélodie na ezako konté po musique ezala bien Fali moko akima rumba lo baza la karumbiste te mais comment expliquer que lelo komi koloba azo sala film ya rumba. Je suis un peu plus de temps. D'interrogation. Est-ce que les lots sont les gens qui ont fait la musique dans le ya Congo? Est-ce que vous comparez Fali na Feri? Les lots sont les gens qui ont fait Fali à Kenda na niveau international. Nani nde aza niveau international? Banzembo ba latino ba espagnol, to yoka kangote. Est-ce que ça na français? Est-ce que Franco za la kokobeta musique na France nde okomi international ou bien nde okomi danger? Combien de ba français bazana bazo kokate Inosbi azana mboka na Congo azana France té azana producteur té yé moko azako se produire musique nezo kené na monde té koleka kutu Fali place nini Fali azote ka musique apa na France mais Inosbi azote ka musique partout bazako lobela yé tina ba États-Unis bazolo lobela ndé mutoko yako comparer autre état ya kilelo autre mains ya kilelo. Inosbi ale kifali côté succès à Libanda, Inosbi ale kifali côté succès à Katia Congo, héritier ba fere ba le kifali. Fali aza éparpillé partout, ayebani muke ba place nyoso mais eloko eza ko sala pa Fali bi mamwa danger. Eza ba polémique ya batu o baza na réseaux sociaux pona kolobela chaque jour parce que chaque jour émission ezala ezanga kate pona kolkumisa Fali. Émission ezanga kata 4 5 te pona kolkumisa Fali. Mais ba o ba émission yaka pona kolkumisa fere tamu eza moko, héritier tamu se kozalate. Ba inosbi
temps que vous allez te. Mais malgré que ben monsieur exacté, mais baza ko tenir collé kaku tu fallait mutozana bata ko lobelaye. Et pour qu'il y a qui a l'équipe bat autre temps tu mets. Mais ce qui manique c'est yenga yé qui sont que yenga osa et l'autre côté oyebi ko loba makambu ya musique était osande na chance oyé ko kolobela ba fano bazalaka sensible ba fano ba ebi musique té ba fana bana mike nde bazako propulser bino mais soko bandi kolobela musique ba tie pena muto ebi musique ngana koko senga na ngato sala ta live na yo tolobela musique nyoso kolinga o tie tem to sololi yango ataka makambo ya fali ngana ko iko attaquer ona makambo ya fali avec des questions personnelles. En tout cas na fola zonga to komi 21h fola zonga palena ke ndiko pema. Et puis na la la parce que tout ça mercredi na repère sabino tout bamboti ba obozola na nga bino ba tout soutenir chaîne chronique d'Inet TV makambu oyo na za koloba toujours côté Gilmas le motivateur makambu ya poto merci na bino ba tout soutenir chaîne wana za ko tambola pe bien makasi. Je suis fier tout ça déjà plus de 9000 kalamingi te to kozala 10000 ava ba suka ane to kozala tata mus ba 15000 tout nyoso wana force na bino kala mingi te na osala ska ba vlog na chaîne wana pona ko lakisa bino mboka na biso nene toza ko vivre nini nde sengili bo sala mboka ngo eza donc na pesa ka bino be mission ka na studio me kala mingi te na kobanda osala ska vlog na zo tambo na zo lakisa bino makambo bo continuer ko consommer ba video ba mission oyo eza bien eza bo wana pona bino pona ko soutenir pona ko motiver bino kala mingi te tozo kuta na suna emission mususu tout ce que na za ko senga bino. Bon s'abonner, bon partager, bon commenter, tout le monde, très bientôt. Bye.